Nkombe tata pe ya mwana pe elimu santu na kuzana maluba mingi te kasi ba mama na batata soko bwaki miso na binu esika ba prison ba vwandi ba oyo bakenda kuluka polia mais tant ba moni biso yena de bombe le bango ba ye ni bango ba yeli ezali pwata ba pesa biso ndakisa nzala ezali na bango kasi to ye ba yanga nawa bango pe ba ye ezali bandeke nzambe alubete to sala ndeke salami kasi yo mutu akamati maboko na ya peto abongisi yo donc tozali banzambe ezali ka tata mfuma longa zali nzambe te salubi bana balubaki na yende papa ndimini ya azali nzambe tata bajengisa azali nzambe mama mpu azali nzambe papa chema azali nzambe papa nsomi azali nzambe tata samba ubie papa monsaka ubie papa ngabala ubie papa madudu biso banso tozalewa moko azali nzambe kubusa na kadeka mwana te ndenge na luba na nzambe te to sala mutu na lolenge na biso batatangwana mutu azali nzambe yamba nano nzema na binu wana boyemba jokuna tinsiona Fukamele kwena ngete Wasita mwela mengete yezorumu Tumbaza meba twala talisha kuye Itatangana ni uyandala mwela me Itatangana Yatina pasane mundame mundilane Ikinchona kwa mengina kanda Yakuna nebumu kama kwa ngete Tata ungena la mumpaselane Inakuile zambangane Itatangana mundamula Yatina pasane mundame mundilane Ikinchona kwa mengina kanda Yakuna nebumu kama kwa ngete Tata ungena la mumpaselane Inakuile zambangane Itatangana mundamula Yakina pasana ya mundame mundilane Ikinchona kwa mengina kanda Yakuna nebumu kama kwa ngete Tata ungena la mumpaselane Inakuile zambangane Itatangana mundamula Yakina pasana ya mundame mundilane Ikinchona kwa mengina kanda Yakuna nebumu kama kwa ngete Tata ungena la mumpaselane Inakuile zambangane Yakina pasana ya mundame mundilane Ikinchona kwa mengina kanda Yakuna nebumu kama kwa ngete Tata ungena la mumpaselane Inakuile zambangane ba mama batata oyo ezali nzembo kasi maoyo mazana kati na nzembo wana soko na bumbani esika batu baza koyemba yango na bando kolela na tina nini na lobi de susuete nzambe alobi to sala mutu na lolenge na bisu donc biso banso tozali awa tozali banzambe ndenge tozali banzambe ekokaki ata mutu moko na kati na biso nde abonga nzila
na kamati exemple ya biso bakimbangiste pate mutu awomela na kati na ngumba oyo il faut azala na vocation, c'est-à-dire nzambe abengi ye atie na kati na ngumba oyo mpona nini tobutami na kati na banzube ya ndenge na ndenge pamba te biso tobutami, c'est-à-dire ngumba na biso ebutami tango oyo mangumba nyonso tu ici ekamataka déjà baracine tellement profonde yango ebibisi mapanga yoke na kolona lisusu likambo nini pamba te kufingama kutyolama makambo ndenge na ndenge meme oyo osalaka te bato bazale kubibisi na yo yango na ntina nini pamba te obutami ntango oyo bango basi bakomeli toko pate okota na ngumba yo solo ozala na vocation, c'est-à-dire soko nzambe apesaka yo mongongo na yo te mama po yaka otali ye moto aza kobenga yo ya solo atelami likolo ya mabanga alobi ale naloni oyo isika wana pate obimisa misisa pardon ezali pasi kasi ndenge tobengami na nzambe ya solo mama mpu akamati likambo na ye abombi yango abondi nde yango tokamata tata samba ubie tokamata bobe ubie tokamata tata madudu ubie tokamata tata ngabala ainsi de suite. Il faut vocation, il faut appel à nzambe soko yango ezalite solo ko résister te ya solo okuzala kimbangiste obengami kimbangiste bayambi yo okumi mundimi obi bapesi ope titre monene bien révérend pasteur kasi lokola okaki yo mongongo na nzambe te ekomi na yo mindondo yo moko kimbangiste révérend pasteur oyo mpasi boyo ndenge nini oyo aza kufuta ngai te moyen te baninga na ngai koda bakotuna kasi bino ngumba na bino bakopesa ko ntalo boni bakufutaka biso te en tout cas moyen ezali te kufutama te mbe tosalaka mpe mosala pamba kuna vraiment tokosalaka bénévolement bon okesango ete kuna na biso bakopesaka biso boye kasi na biso obandi kutiola batingai na komi dignité de l'église kimbangise kasi mbongo ezali te dignité da wapi bongo soko boye malamu nde oyaka na pai na biso aya so na kusilisaka mbe ndenge wana nakoluka likambo mpona nini apele ya nzambe eza na yo te tosengi banani bakenda kutikala na kunzulu baninga balobi biso tokokende tozali bavolontaire ata mpasi ata esengo tomeka nano kolona po ate tolia biloko oyo biso moko tokolona ya solo tobana kolona bambala masangu nguba manyoko makemba biloko ndenge na ndenge kasi soko vocation ezali te moyen ezali te moke ampana mpasi di awa vraiment tovandi awa ezali perte du temps so tozali kimbangise kasi pasi boye kolia na biso ezali pasi kolala na biso pasi kolata na biso pasi
découragement yé o bandi kutonga o bandi ko misoma kama ndenge na ndenge o jui mutoyo o zala kana ye amuninga yuza kutala ndenge nini ya solo bango muta ba chibiso wa mais personne ne s'occupe de nous yo kana sinini afa balubaki aye papa pia kuyakawa ko pesa kabisa makamu ya ndenge na ndenge pate to kanga bele montima kasi bon to sengana mzila to kana la brasa kamine ye ale to kai brasa to kumi kuna kasi bono ye kuna vraiment pasi ngana luwaki no ni kuna pasi kaka yo ndimeka okende sika ukimite nanda kwanza be ukimi pana nini vocation ba mama batata tozalia wa tozali bationa tozalia wa tozali ba orphelin pambate batu basu ba yini biso na tina na de kambo tojui pambate tobutami na de kolona misisa wana misime yingira kamlingi na kati na mabele yo yingira samusisa na yo obe kota na musisa msusu moyete motiyo sa kumi kimbangisi akumi orphelin akumi ekomba soko tozalaka uni soko tozalaka uni nde tokoko bimisali kambo moko kitoko pamba te nzambe alubiete totonga lingumba oyo imonanaka nao na kati na mokili te na sina alubelaka bindi kambo awa biso tozali na eloko te moto akotinda biso eloko azali te moto akopesa yo azali te il faut omisalila biso moko donc il faut ba volonté de bazala ba sacrifier bazala soko ba sacrifier bazali te vraiment moyen te ndenge na kotalaka ba mama mikala bango bazali ba sacrifier na ndenge na paswa na bango monaki na 1921 na ndenge na mpasi wana bake kutikala 40 ans na prison babemi bazana bango ba pauvre très pauvre même na kokoloba alia il faut muta pesa yi alata il faut muta pesa yi ça le passe pona ni bandimbe passe wana pamba te basiba yibi malamu te atandele esengo kuzala soko mama mikala tali tango yo to bandi kusala kama misala soko akay kutala mapelpe na banda kuna biso to tongi sikasika mami kala bandi kolela namba wa te alibi soko to mona capacité de loko boye izalite anzambe tika na kumi sanzambe na ngai pamba te eloko yo ya muntu mususu te kasi ya ngai solo nzambe azana mawa ajila 65 ans durant pata pesa biso eloko oyo atali ba mundele ntango bakumi ebele tango atali mami kala lubia nzambe na sina longi sutatala ba mundele baye kufuka mapepe na papa mama mikala mutuna ye bimi ya lubi na kuku kufa tango oyo na sepeli pamba te oyo na mona kina 1921 na moni yango na mukolo malelo mingi bazalaki na mpusa pate batonga centre oyo kasi moyen te na mbula oyo ebetaki na butu mobimba na joaki moyen ya kotala bato na tala mokili ndenge mwango mozali bamama batata ayayayaya kama soko na kanisi muntu mwindo alongwa wapi na bandi kulela muntu mwindo alongwa wapi soko na kanisi sikawana ngai moko na bandi kulela ngatali ngati nazali muntu mwindo kumini bisu dikambo moko ya munene
biso bato na ndako tozali koyiba esika biso tozali te mokolo tokoyiba esika nini tokomi nakanisi tokozala na persévérance moko kosekana te biso tokotunga mokili mwa sika bondimi na bino te tozali ekomba tozali ba orphelin nalembolaki yango na Brazzaville na bana koreki na mokolo tokumaki avant-hier nalobaki na bana ya solo bayembaki mpeka nzembo oyo nalembolaki bango yango lelo tata na mama babuti mwana wana soko aleli muke papa lui mama kenda kamata mwana mama oyo akubuta kana yete kasi nzambe apesi bango makabo abuti mwana ya solo tata na mama bakuzala kana esengo moko kusekana te paseka kibiso tokubuta te seka nzambe apesi biso mwana leli muke ubie tata ubie mama akokamata abandi ko dorlote mwana na ye pati alela te kasi mwana persiste tikamani ko sala masima mama pesa mwana mabele mama pe akimi mbangu apesi mwana di bele mwana se calme mwana abandi kulia malamu de bango me bale balala nzala kasi malamu de mwana alia mwana ale mwana abandi kenda kalasi mwana bandi kokende kalasi kosepela tata na mama mwana akomi na klasi monene mwana akomi na klasi monene asali examen ndenge tomekaka na kisasa examen d'état awa na République populaire du Congo basali examen baccalauréat tata na mama oyo basalaki kubuta te sikasika wa mwana na bango asali examen arefi esengo wana ya ndenge mosusu mwana asengi mwa iloko tata ase précipité pata pesa na mwana bazalaki kujwa te ajui diplôme akei na université ayaya et augmenter poids ya tata na moment mbala na mbala bakukamata référence na bana oyo bakubuta masima peut-être jo mwana tosalaki boye esika nitokendaki te nzambe apesi biso mwana ye wana sikasika oza na université bino mpe bolanda matambi na ye botambola kitoko mwana yango akomi na université ajui licence kusepela tata oyo ajuaka te ajui kusepela tata na mama bandeko mosusu ya famille mpe basepeli pamba te mwana na biso ajui diplôme universitaire akei kuna na poto ake kuprepare thèse akomi docteur boye tata na mama esengo mwana wana atika ya solo sikasika wa mwana kendenge na putu akomi docteur en philosophie ou bien akomi docteur en droit ou bien ajui doctorat ya ndenge mosusu eh bien mwana wana akomi na ndako tata na mama basali nyonso batongeli mwana na bango ndako mwana biso oyo ndako wana ezali ayo kanse papa kiti ezali te ngambo nasali kalasi monene ifo sika bandinga bakoya kotala ngai malamu nde nazala na kiti kitoko mwana biso yaso tozalaka na moyen mingi te kasi
tikamote to lukaka soko to vu moye to ko sumile bakite kitoko ah pambate mwana azali espoir ya tata na mama sikatikawa ale akeko luka moye bashukiti mwana akenda musala junga aya kutana ndako na ye meublé na iloko meme o ya senga kite etie komi mwana alisepeli sikatikawa tata na bandeko na ye bashwani likambo sikatikawa batata bandeko ya tata oyo yo bandeko funda banda mwana ne abimi kalasi omwana kaka ne yo kaka biso lisusu te banda ta bwana babande kuswana bamwana mwana wana kuyamba yede susu ndenge bazaya kuyambela yina tangu na kala te mwana bande kumona mawa kasi nini papa ni mwana nake na tata leki kasi vraiment ndenge yamba kinga ndenge mwana na vraiment tala na batata tala na kamo babali kulubete pamba te yo mutu osali université oleki bato bantu c'est-à-dire bango bamoni ne okusalisaka kaka ngai banda tangu wana kuna na ndeko na bango moto epeli y compris na bana bachi bango elongo banda tangu oyo mwana wana bandi kukamata maladi mwaya ukana disusu musala izalite tata na mama oyo bamoni pasipona tena na mwana wana babandi kukuma maua bakayisika bafamille kasi vraiment ndeko na ngai mwana na bisu akombi kujwa maladi boyo malamu ndeto ya tabwana sika moko meme soko na zana 40 malamu ndebo limisa ngai yo kaka mutozana bana baya kola kabisu pamba donc bwana katwana de kamote meme soko bandimi pato boza sika moko bango zana isengo ko sana yi sika moko te yombo kuma wa mawa yombo badu ko kamata nkanda dikamunini oyo soko mwana na ngai ya kofi ngai na bino ya tokotala tokokuma musika bango beba dirisi position na bango sika wa mwana oyo mwaya kutela madesusi zalite papa sengela ngai bande kona yo pardo baya tata okimi bango kena bande kona ngai pardo fuka mi meme kasi bango position na bango izali negative bandimite banda tango yo mama Mobutu atali mwana pasi bande ko mama bakoya semeki mwana na biso kwa kufi na bande ko nayo antuka okutala kasoko dikamuni biso kusara yo tata oki menasi andenge wana atena bande ko nayo bande ko nanga nazakulu wana bino soko mwana na ngai ya kufi tokusila okana ndikamu tango yo ale nzame muto simi bisu pambate tokusima makame pai bisatu luboko yo tata simbi luboko yo mama simbi nzambe asimbi mutuna ye pambate yebo bandili yepende suka sika wa mwana yo wakaenda lupitano na lupitano bande ko sarisa kisi yo saba kupesa 0 boka bata mwana na bino bonga nakolokela ile salisi sika mususu désespoir total na pa ya papa na pa ya mama bandi kukonda papa mwana mobali abanda kubunda kaka itumba kasi ye moko mpe abandi kukonda pana nini espoir na bango ekumi déjà coupé na mwana obatia kimutima universitaire docteur en sciences politiques administratives docteur en ceci mwana na bango batala moyen ko lele susu kutumula de boko ezali susu ba pesa ye loko moyen de susu te mwana bando ko konda tata automatiquement solo ye moko mba bando ko konda mama automatiquement abando ko konda mwana wana kubela mukoro musuva ndeko mama bango balubi bisu yo mama
yo vandika kaboye mwana wazali kukufa antuka mwana huyo soka kufi yo pe ndingo za kubujete na kanisi bozi ibani secret na mubana hiyo na makambo ya ibite baba ndo kubimisene yango yempe bado kuma nerveuse toka nanda kwa nganga bakai kuna enfin to ibite kasi etala nano bapala ngani na ye na mubana ye na kati nanda kukoka na disusite mbeba ndeko na yo soko mwana nanga ya ngape na kokenda batata pambate moko azana likambu donc mama kaka na tata nzambe bato basimbi mwana oyo babondi bo ayi kala mususu na tongo boni mwana na biso kufi pana nini mwana kufi tata tiki mama na ndenge na kuswana bangu baswana ki pambate mwana oyo bajwaka na pasi bien mwana mpe ndenge ya kofi papa tata kuna tata tiki mama tiki kasi nene usimbe tususu azalite ajungisi ye esika tokolungwaka tata mama tangu mingi na kumwana kama uwa soko mwana azali kumbela tangu mwana azali pasi ya solo mama mpuse na yende akamata maladi wana zana mwana asho yango ye mokolo pambate ye mokolo kokuluba nazali kumwana awa pasi kasi mwana moke pasi te bobande ko deviner tokanisi panzi tangu susu dibumu tangu susu makanisi matabuli emakomisio musika mwana ye wana azali kulela azali kusala nyon mwanyete mwana na biso mwanya ko yamba pasi wana izana muninga izalite pate tolo bana bino ete solo mutu azali nzambe mwanya ko kamata maladi izana ndeko na yo ube mwana na yo izalite liberté na mutu donc malamu ndeto lu kanzila ya yeli munene to kumita nzambe na biso tata na mama bango basimbi si bango bele ko simbi simbela ngaye mukona ya na lingi na yebo jore soko pe bino bolingite botiki yenga na jongi sisi kapto jongaka donc ça eza na biso mpati awana kati na mukili ya solo na ya kulia bino tangu sika kasi na moni yango eza nécessaire lelo yo balubi ete biso tunga lingumba ya suka kasi na 1920 batuna ki kasi yo papa zaluko kende otikili biso ni akamate bele mukanda manzambe atumbuli yango manso mazana bino mpusa botala wana kati na mukanda oyo ya solo tozali kutalaka tozali kutala lelo balubi ete likambo bino boza kusala tomoni yango nana mokili te bamundele ebele baye bango balobi ete likambo oyo tomoni yango nanu te tozalaki kundima te nde solo le Saint-Esprit est présent parmi vous tondimaki te mais tomoni nde solo bino bato bozali kutunga lingumba ya elimu centre ekasi biso bato na ndako tozalaka na biso baikomba dingumba na biso ebutami esika na nzube esika mabanga donc ekokaki nde tookana nde tozala na bolingo biso tozali kosalaka mosala po ate tomibatela kasi tata alobi bana na ngai po banga na bino te mais vraiment likambo eza kosala bino mpasi ngai naza komona ko mpasi te ekisa motima tambola kaka bele ndenge balobaka na lenga na kiswahili polepole tokana na biso mbangu te pamba te soko to bato kokima mbangu
toleki ye toke kubeta mabako tosali demi-tour kunzulu ezali mboka moko munene mboka papa Simoki Mbangu bakisi ndenge na ndenge na mboka oyo ngai na boyi nalobaki yango mbala mosusu awo bakisi ndenge na ndenge nzambe azala kotala alobi na ye nandikamo te mpo na nini mpo na liberté oyo apesaka biso balobi na biso te ya bobeta bato te ngai mpe na kobeta moto na kokoka te moto asali kambo asengi bolembisi nalembisi ye sino ntango mosusu nakoki kozala nde moto akosilika kasi na kosilika ekosalaka nga mpasi soko nasiliki epesi bino retard yango wana mama mwilo aza koloba meme na ye mwasi na ngai mama mfuma longo soko mwana asiliki fukama nobino ke osilisaka mwana soko alali na yango ekome na bino mpasi yango wana nga nalingaka kosilika te kasi makambo mosusu bakopesa nga mawa na kisasa tosali mosala moko monene na kamataka bazone nyonso tu na baraza bobenga bakomini kasi biso tobenga bazone na kamata bazone ale oyo mabele na bino wana ya bino bango baso biso baranso tokiti na plateau de bateke bilima mouvement ale oyo ya bino awa jeteki awa dirigeant awa excelopori awa angola awa bango baso bazwaki bilanga basalaka nini bake kolona biloko nyonso sikasikawa ntango biloko bikomeli ale bongana kolongola biloko wana réponse na association ya mama mwilo réponse ya bamama papa soko biso association ya mama mwilo bamboso soko biso badirigant obie bajeteki me tokangami wapi na autour de papa Simoki Mbangu ilanga papa Simoki Mbangu yango kaka ya mama mwilo yango kaka mpe ya badirigant yango wana kaka bajeteki biloko wana biso tokokulungola soko toteki topesi mbongo kuna na centre pamba te ezali ya biso te ezali ya dinguma mobimba bamama bazwi likambo mama kako papa sala likambo eza na biso ya urgent atuna na bato basalaka mosala mbongo boniza toza na 50,000 toza na 30 toza na 15 ale mama osengi boni nasengi boyi babimisi bage kusala mosala badirigant bazwi likambo papa toza na likambo makambo wana mpe bakokana na bato baso te dinguma bakoyiba yango te kasi bato bakoyiba yango baoyo ndenge balakisi biso bagestionnaire bakangani na papa wanzongasa na saidi na papa wayolo kweta moso bakoko intéressé papa Nkimu me bamoso bakoyiba nayibi te mpa kusoko bakolobaka nayo bakoloba na bango te mpamba te tosengi nde ezala ndenge wana pate boka na biso ezali moto akoyibaka secret na ye ezali mama kaku nakona na biloko bilungwi mama Justine ye azali mwana mwasi kasi ye moto akutamulisaka bango kuna mama Justine akoyiba mbongo boyi ebimi mpona mosala boyi eloko boyi ebimi mpona mosala boyi me pate bato mosusu bayiba yango ezali secret na bango ngai bakoloba na ngai donc vraiment kokabwana ekoko salama te na mama Marie na bamama Justine kuna na plateau de bateke na badirija biloko mingi solo lonaki manioko epoli ti ntango oyo ezali kopola kaka pamba te oyo 150 hectares ya manioka ndenge ni ya kolongola bango moko ti lelo manioko wana mingi tumami na moto mpo na bolingo donc malamu nde tozala na bolingo
malamu nde tozala na bolingo mabele munene eza na biso bamama pamba te bino bato tadi bokoyibaka te ntina nini na bandako ya nzambe nyonso okenda kufutana bamama ekoleka batata epuis soko tokokutala na kisasa tozalaka na baekipe badirigant esika na bango bakutiaka makasi ndenge na ekipe ya mwana klase ya solo bakowokelaka ye mingi pamba te ye azala koentraine bato moto alala pongi moto afanda na ndako na ye il faut ye moko akendela ye mama tala nzambe apesi biso mokume tozala boye omoni ebale toujours mouvement na bajeteki soko banimba dia lubi tosala boye en tout cas il faut que mwana isalama soko ndenge totalaka na ba exlepori teka sala lubi tokosala boye esalami na sando wa soko bamutakabo batelami abie likambo wana bali isalami nyonso to wana kopesa li makasi na linguma pamba te biso ali ba orphelin donc musala nyonso ekosala mawa ya solo ngana koko ndima matiti boye sali na butu bana tangu na bande kusala contrôle ngana monene mutima na ngai 10 na matiti na kati sinengene ya kulongola yango pamba tena koko ndima te oyo izali lokola na mulimo na ngai izali ndenge boye ngana lingi tene isika boye teza na matiti toza la biloko ya kolia mutu yoso yawa amwana ete batoyo baza kotonga mokili masika tata lubi botonga mokili masika me bokomona pasi kasi balinga te bokolonga wana yango nde kopesa nga encouragement tous les jours ngai na kuzala ka tranquille te soko na komi na plateau te nazana esengo te bato bantu basi bayibi malamu te bakimbangi ce sont des grands travailleurs eh bien malamu nde ezala kaka be bapesa biso grand travailler baya kotala awa eloko ezali te awa nakoko ndima te maboko mazali en attendant biloko oyo bikomi ampane nayibi malamu nde satana mpe asalaka satana mpe soko akamati tracteur ake kosalela yango yo mutu oza na miso 50 te okenda komeka tracteur kotamana yango te olinga te bango bakangi tokotala biso soko esika nini bakokende yango na okakisa ngo ndenge batracteur na bino ekufi ezali kaka bomeka mi bodi totika bango soko totiki bango base tokanyo bango ndenge bosengi bilimbisi na betaki nga maboko te pamba te ngai esali nga mawa mpona nini ndenge toluki tozwa camion kene kisasa pati azwa bato pardon na braza ekoya na bamama 20 toujours bato oyo bamipesi bato misato mawa orke ezali te bamama na ngai mpamba te mama amwila mwana kimpasi pati ya bokola ngai sini mpe boza na mpasi pati ya bobokola ngai mama alobaki ete tingenda tala bamama na yo likambo wana soko nakanisi na bando kolela nazali na foto eza na ngai na poshe awa esika nyonso tu nakende nazali na foto na mama na ngai ntango aya koloba na bamama etengenda tala bamama na yo bamama tala mwana na bino foto wana eza na ngai esika nyonso tu nakokendaka soko nakanisi likambo ya nkolo yesu nakulusu alingi kokufa na ye kasi mame tala mwana tala mama na bino c'est-à-dire soko nakanisi likambo wana vraiment pasi donc bamama bino bakokokisa mama na bino soni te mama wana ezali mama na yo azali mama na ngai ezali mama na batata tokozalaka mwa ndenge mosusu
batata tokozalaka trop lent yango wana soko tosali nsintani na batata na bamama ai bakotalaka bamama bakovoeta biso bati biso mo na kitunga na bango moye te mfano nini boye po ate ozalaki mbangisi ozala na vocation soko vocation ezali te moye ozala na kati na ngomba na biso ezali te yango wana bamama boya watala na pantiti boye na kuku ndima te sikasika boye bokamata bakongo ale bokana kolona manioko kuna pamba te mabele mango nzambe apesi yango richesse moko ya kokamwa nde awa lisusu doti te toluka nzela tosomba lisusu kamino mosusu pamba te bamama eke sasa sikasika bakoyela bino pendant la semaine prochaine mwana classe ya kumi awa pamba te tosengi laisser passer na bango soki joami tookani na bambuta bakomi na Brazzaville baye na bango batikali 15 jours awa basali mosala ta bakonjunga abe basi bameki baya soko bayete bamama na ngai donc solo nandimi bakoya pamba tete sito sepelili kamwana sikasika de kamwe kusala biso pasi esika kolala na butu natali sika mpona mbula ilibetaki esalinga pasi kasi c'est-à-dire izaleka kadika mwa tata nzambe ezalaka mpasi awa namoni ndako oyo tozalaki kolala moni te ndako ndenge boye ezali te c'est-à-dire ndenge basalaka bandako 4 coins bandako na biso ezalaki ndenge boye bon wana na likolo c'est-à-dire na mwangu itoloke na yango bon kitungo kuna na kuna ekufi na yango kuna pe ekufi ale isali boye kwa moko izalaki malamu de matiti matikala ka lisusu intact tangu mbula izali kubeta mama avwandi na coin esika wana mwa matiti mazali biso toye kuvanda tout autour ya mama alors tokamati basak tolati tozimbi boye bien mbula ekusila biso esika wana ndako nyonso tu esi epoli kasi esika wana tovwandi ti mbula yango esili ntango tobandi kolela mama maye mpe babandi kobima na miso abandi kolela ezalaki mobeko batungila biso ndako te kasi soko biso tobandaki ngai nazalaki na mbula mitano na kubusana te tika mwana nga nazalaki na mbula mitano papa mfuma mbanza azalaki na mbula sambo kasi totungaki ndako ya mama tala na ndenge na pasi wana kasi soko tobandi kolela mingi papa tango akoya mwilu ale pesa makasi na bana mikubanga na bino te oyo nini oyo bopoli bokufa na bino pete bilama mpe bizali te kasi bokufa na bino te kubanga te bilama tango tooki boye tofi makasi basi mosusu oyo bazalaki bavoisin na biso soko bazali pamba te balabala ndenge ndako papa kolutu ezali kuna ngombe kitsuka ebie oyo brike ezi tikala kaka tina mokolo malelo ye azalaki voisin na biso kasi ekoki kosala bate mama abima na ndako na ye esika wana tozalaki boye po te tokenda kobomba na mbula na ndako ya tata wana ezalaki mobeko bazalaki kosurveille ndenge mosusu vraiment pasi wana nakoka mwaka ntango namoni mbula ndenge bato bavwandaki natala bamusicien ndenge bavwandaki esalanga pasi kasi epesinga esengo sadiri nzambe tata vraiment akosaka te rappele na ye akosalaka biso mokolo na mokolo tala souvenir kasi soko natali ndenge mbuka kuya mikolo mizali koya na liboso alors nalobi solo nzambe bomekama ya boye bamosusu bakokondima bomekama ndenge wana te kasi elingi ye tika te esalama yango na bamama na batata
tozala na biso na baokani pamba te tozalaka bekomba ntango oyo nzambe apesi biso nzela totonga lingumba na ya suka batiaki biso na beton bake kokunda biso kuna kasi na 1956 banzembo bobuta ata simoki mbangu anungili yalaka yala munza ya vimba bato bazala ko kabiso balwe ali bato ko bazala kadi boma vraiment du bon yalaka yala mutase ko faka na yeka se yalaka yala hadi zabi bato yo bato bafundi mwe kanga biso disusu dalite lelo yo tangu tumone ba mindele batundi na ndako na ngai ndoto ubizalia solo sikasikawa balubile solo ba mama binu moko ya Brazzaville bokuku yibate batu mindele wana esengo bango mamona ketango bakota kina katina sika na biso na kubondele me binu moko moyete pamba te yo vana na katina ndako ozali komona likamote kasi bango batu balungu musika ntango bamoni soko iloko nini bango momona nga moko na ibite mais ntango bakoti sika toko sambilaka kuna plateau de 15 ba mama batata e bamoni nano te ndenge banjelu bazalaki kuna ngai misu makufa iyo na ngai misu makufa moya komona bango ezalite me bango bakuku kubusa na disusu te yangwana okomona kaka basengi papa tinza biso ba pasteur spirituel na bantu ndenge boye na tinda ba pasteur na ngai baka koloba mungongo nini kuna donc tokitisa mutima mokolo mususu tokosala makambo oyo esalamina na kati na mokilite pamba te epesamane biso nzela nde totonga lingumba ya suka tikate bolimbisa ngai najebi matangu mulayi ezale musala tabandelo okomi etata mwana pe elimu santu ya solo tosito oki bamama na bana basengani pardon papa bolingo na ye ezali monene opesi biso mbula mpate osokola biso mitima boto mobimba mayela na biso matambuli makai esika ndenge na ndenge nini boye oro linga kende sala mandenge wana ndenge tosito sengani bulimbisi papa jonga na mboka na yo kokaba na yo linga kayango te jonga na mboka na yo tikate ndenge to bandaki mosala na mboka yo kunzuru ndenge to oki démarrage ya solo malamu nde to démarrer na bulingo moko munene batu baya kokamwa tolesa mokili mabiso République populaire du Congo e na mikili mususu pamba te bino mokosaka te tozala kooka famine izala koya na Afrique nzambe tata nkolo yezeli musantu famine vraiment nzambe opesi biso maboko mibale opesi biso mayele opesi biso makanisi papa biloko nyonso tokolona awa tika te biloko yango biza na po ya ndenge mosusu kuleka na biloko biso bisalami ailleurs mpona nini po ate tolesa mokili mobimba yango na topesi nguya tosengi yango na pai na yo tosengi nju tukolongono milimo na biso kolongono pate tosala ndenge bino bolingi ingilisaki mia na mbuko oyo biloko mabe oyo balona kawa nzame na ngai nasengi mabe na bato wana te kansi nasengi ete te ya bango pate bajongela kusala mabe te na pesi manso na maboko na yo osalisa biso ingilisaki mia na mosuni mpe na milimo na biso ingilisaki mia na République populaire du Congo ingilisaki mia na Afrique tosengi mpe kimia na kati na mokili mobimba na nkumu na tata mwana pe elimu santu amen.